Mbote mingi na bandeko balandi ya magazine Kin Etumba, magazine ya peuple oyo epresentamaka na mwana suka ya bajoka Serge Bolo. Leo na micro fils Kabe ya Baxila Esprit, merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Tika topesa mbote na ba oyo ya biso mama Mireille Mamone Kene ya Chou, Malou Bandu Guy Foulard Mondero, papa Patrice Bimbili. Tokofongola basango na biso na quartier 8 kuna na commune ya Njili. Conducteur ya moto oyo amesana kokamata basaki ya bamama akweyaki na libakala to mpe lisuma mikolo miwuti koleka. JP Ntsumbu, pesa biso passage banjilo bayoka. Papi ya Bravo c'est le moment azolanda yo. Mwana mama talaka makambo ya boye bato batelemi ebele ezali nango eglise te ezali mpe loyembo te eyali mpe concert te me ndeko mobali ayibaki na mpusura batumbi ye ndeko asali mwana oyo moni bano tolembi bango moni bana basala preso bapustura bakoma heure nyonso soki oza kidiba abendi yo saki akei lelo bayibaka bayibaka na moto lelo basuki yango moni aya nini bayibi eh. oyo wana abaluki hmm. eh? Eh. baninga bakimi yasali nini atikali atikali maboko bayere baye babeti babeti ye basali nini batumbi ye mikolo oyo totumbaka mikolo batumbaka ba bapustora oyibi basali nini batumbi yo awa na nsili tolingiki moyibi te mokonzi asala mosala na ye bongo naloba yango wana bana bapustora banyoko banyokola bato balembi bango balobaka lesali péché elaka nini de la mort lesali péché akufi omona witi eh. omona witi soki okangi yo okotumba yo balobaka lesali péché c'est le quoi Bonsoir. Tala caméra kuna papa. Bonsoir. Eh, comment nani? Comment on papa Libert? Papa Libert, tokuta awa eh, bayi mboka batumbi mwana mboka na biso eh, toyebi te ata nini? Mwana oyo batumbi eh. aza mwana ya quartier te. Donc akufi na ndenge nini? Akufi parce que bauti kozwa bauti koyiba sac ya babotoli motu sac. Ntango babotoli motu sac, alors motu wana bango bazalaki na moto mibale. Hmm. Alors maintenant sikoyo motu wana azalaki na saki na ye asimbi yango makasi lere babotoli ale ye abendi na motu ya, ya, ya moto alors ye atikali na se moto ya moto asali nini aleki ale ye atikali na se population esali ekangi ye ekangi osali yo constat osali amona quartier nini aza mwana quartier te amona quartier te okoyeba famille na ye pardon famille nayebi famille na ye te famille na nayebi te voilà merci ndenge nazoyoka kaka te mwana ya quartier te wi bandeko ba bolingo bozomona oyo ali koli te me ali moto ndeko mobali ayaki kitoko mingi ndeko akendaki koyiba saki na pusura nde omoni bakangaki ye na population batie ye moto ndeko aziki epesi mpasi na mitema miyeke bamonekene etalaka makambo boye e hey, ngai saliaka ndeko na biso efutami lelo eke yo ewo Tozokoba kaka na basango na biso mokoma lelo. Bamama ya wenze ya quartier 6 balelaki makasi pamba te bosoto to mpe solo na wenze oyo eza kutu kolobela te. Serge Bolo témoin événement, pesa biso passage. Mireille Chubasquin azolanda yo mpo ayoka esali eloko. Mwana mama, ntango tolobaka kifurukimbi kifurukibola oyo bozomona yali wenze ya marché 6 na nkombo ya wenze ya Kasai, mais ezali susi mpe mpasi mpe mawa komonaka biloko ya boye. Ah, vraiment toyebi toloba nini? Wenze ya bagil fulara bapapi ya bravo c'est le moment jes mabiala ndilo ya Paris mamuinga ya monekene talaka wenze oyo pepe tazi vraiment toyebi toloba nini? Depuis mobutu akenda kaka salite kaka salite, toloba nini? Kifurukimbi kifurukibola yango tolobi mama pesa verite banjura bayoka lukala luyuma elela toke awa toza na quartier 6 awa salongo esalamaka te mm. mais topesaka mbongo ya salongo bazwa salongo esalamaka te mbongo ya salongo bato bapesaka mm. bazwa bamesi babake baotya prince ti lelo awa kino pete ekitabi ezalaka te ezalaka te kino bopete ezalaka te kino bopete so ezala yo kotuna nga te yo moko omona Opération coup sur coup to mpe Kin Bopeto ekambama na gouverneur de la ville Gentiny Ngobila ekotaki na commune ya Ndjili. Batambolaki elongo na monsieur le bourgmestre Papi Mbumba oyo akabaka commune ya Ndjili, Serge Bolo mwana suka ya Bajoka. Pesa biso passage ebeta matoi ya Patrice Bimbili mpe ya Gary Mogao esali eloko tolanda. Ndenge kaka amesana na kolongola operation coup sur coup, Gentiny Ngobila ye moko na bourgmestre ya Ndjili na nkombo ya Papi Mbumba Ngalema bazali kolongola bekala oyo ezalaka na nsima ya tribunal oyo ezali na terrain ya Sainte Thérèse, bazali kolongola yango nyonso na commune ya Ndjili. Botala makambo oyo jamais ekomi ntango balobaka na monoko ke tozolongola, bayokaka te. Mais tour oyo basuka kaka boye, danke ekota bandi kolongola makambo ezalaki suka na événement. Makambo oyo, bandeko ba bolingo, akuta komi lokola palin. Botala kuna bilamba ya George, bilamba ya Timothée na bakiti ya Thomas kaka na kati ya bar. Ee, toyebi to banini makambo oyo vraiment ekomi ya solo. Bazolongola akutu, ndeko asutuka kaka boye, baye kolongola palin na ye oyo akomisaka lokola flat flamingo na kati melongwe. Bazokolongola lukala luyuma ekweleli ye beton kifuruki kifuruki bola. Yango tolobi ee, soki alobi asalaka. Gentiny Ngobila aza kolongola, akokosa te. Tala makambo boye, salango na terrain bakomisa yango lokola cité ya Sodome Gomore. Na moi ezalaka terrain bale, na butu ekomaka nango lukala luyuma kifuruki kifuruki bola. Ee, toyebi te yango. Mwana mboka Gentiny Ngobila kusuku azali kolongola nyonso oyo eza na terrain lokola baflamingo bizibula nkutu oyo ezalaka suka na événement awa. Ee, bika mungudi, talaka makambo oyo. Gilfula Monjero elongwe a pena. Ee, ezolongwa awa, ekomi awa bana. Nakomi na suka magazine mokoma lelo. Tika topesa mbote na mobeti lindanda Francis Solo oyo ya Villa Nova, molandi monene ya magazine Kino Tumba. Merci na Malu Bandu, merci na Guy Foulard Monzero ya baleki loboko epesaka bakataka te. Tika topesa mpe mbote na bakulutu na biso ya Patrice Bimbili, Sayo Malosa. Merci na équipe technique oyo ekambamaki na Jupel Ntsumbu, mobali ya pembe mpe mbinga Jas Ombale. Tika topesa merci na ADG Serge Bolo oyo azalaki na supervision ya magazine ya mokoma lelo. Soki nkolo Nzambe ye te, tokuta mbala nsima. Me nalobaka boye, basalaka likopa na ndoki te ke bakolia yo. Me biso magazine Kina Ntumba tosali likopa na nkolo Nzambe. Eloba papa na nga Alekuma, mpo ye apambolaka esala eloko. Lelo nakangi nanga bafarde na nga nake.